mokolo ya lelo poyo lobelaki biso ete liloba na yo ezali semence papa tika ete ekweya na kati na mabele ya malamu oyo bapezali mitema na biso na mokolo ya lelo. Parle à tout un chacun de nous, éternel Dieu de gloire. Moko tabima na kati na esika oyo aloba ete abosa na oyo wapi ye awutaki koyoka nzambe tika ete ekomama na kati na mitema na biso nyonso wana bobele papa na kombo na Yesu Kristo. Amen. Que le Seigneur soit loué. Amen. Que le Seigneur soit béni. Alléluia. Azali nzambe akotikalaka kobongwa na kati azali lolenge moko lelo lobi pe libela na libela. Alléluia. Oyo ye azali yango mpona yo ndeko na ngai. Alléluia. Ayebi ete abenga yo ayebi yo ayebi nyonso oyo yo azana mabongisi ya malamu mpona yo na kati na maboko na ye esika wapi sécurité ezali. Alléluia. Libanda na nzambe esengo ezali te. Tomona yango awa na mwana oyo alobaki ete akambola biloko na papa na ye akanisaki ya kosepela na libanda me na libanda oyo akendaka asepelaki kaka mobele mpona ntango moke me kosepela wana mpe ezalaki nango ya lokuta na suka na yango asala nini alela. Alléluia. Po libanda na nzambe esengo ezali te ata ozali kokanisa ete nazali kosepela me yeba ete ekozalaka na mokolo oyo ekosala nini ekobongwama ekokoma pasi ekokoma mawa yango wana ndeko nanga tosala nini tokangama kaka na nzambe na moto mosusu te. Amen. Amen. Dimanche passé ya solo tomonaki Matthieu oyo tointitulaki ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Amen. Tomonaki yango ete soki ozali mokristo il faut tambola na nini na bolingo. Bolingo yango oyo kotambola nango ezali bolingo ya bato nyonso. Bato nyonso oyo ezali na ba oyo balingaka yo na ba oyo balingaka yo te. Mais yo mokristo il faut sala nini olinga bango. Na ba oyo baza ko maltraiter yo yo fo linga bango ba oyo baza ko maudire yo fo linga bango ba oyo baza ko tonga yo fo linga bango ba oyo baza ko lobaka babeta mo nyonso na kombo na yo il faut linga bango ba oyo baza ko lukela yo mabe il faut yo linga bango ya mwana ne nzamba lobi aimer nani vos ennemis. Alléluia. Il faut donc arriver ya solo lokola ba Kristu ya kolinga bato nyonso. Amen. Tomonaki yango na mwasi oyo asalaki accident alobi soki nzambe ayebisaki ye eloko moko alobi soki okokota na lola te ezali mpona nene mpo oyina maratre na yo donc mwasi ya papa na yo yalobi me azalaki ndoki aza ndoki aboma mama na ngai abi wi nayebi kaza ndoki me ngai nayebisa bino bosala nini bolinga na fo olinga ye. Alléluia. Yango wana ndeko na ngai tozala na mutu te oyo biso toyini na kati na motema na biso eza malamu te mpona nani mpo na biso moko nalobaki yango mingi mpona bana parce que nazalaki comparaison ya makambo oyo bana balobaki na mokolo ya bamama na mokolo ya bapapa. Na mokolo ya bapapa ezalaki mawa mingi omonike bana mosusu baboyi na kutu koloba mpona nene bapapa baleki mpe mabe basalaka mabe ebele mais ezali raison te mpo na koboya kolinga papa na yo. Amen. Amen. Azali papa esengeli osala nini olinga ye ata aza na mabe il faut sala nini olinga ye ndenge liloba na nzambe eza kosala nini eza koyebisa biso. Donc vraiment nabendaki matoyi mingi na bamama bamama mosusu basepelaka komona ke bana bayini papa na bango baza kosepela na ye te me nayebi ke oyo soki yo moto oza kosala bongo eloko nini yo oza kosala oza kobongisela bana na yo nzela ya lifelo na mokili ozomona ke olingi bango me makambo oyo oza kosala ezolakisa nini ke olingi bango te. Tolobaki kojuge moto te mpo nzambe epasala nini ajuge yo te parce qu'il y a cette loi de la sémence oyo nzambe aloba oyo wapi yo loni okosala nini okopuka. Amen. Napesaki bino exemple na ngai moko na église oyo nazalaki kokoma mona moto amoni nga naza kokoma nzoka nde naza kokoma makambo nini motu mosu aza koloba oyo nazomonaka eza yango te
nga naza kokomaka yango na suka na mape na kobenga yo tosololi na lakiso na bite ya olobaki ezalaki boye ezalaki yango te ya tout ça mais nayaki kocomprendre nde après ntango bayaki kosala ngai yango nde na comprendre ke oyo wapi yo oloni okobuka donc ndeko na ngai tosalaka makambo oyo te mpo oyo nyonso tu ya mabe toza koluka kosala baninga ekosala nini okofutaka yango quelque part yango na yesu ayebisa biso alobi oyo olingi basala yo te kosala yango mpe moninga te amen donc oyo ezalaki mateya oyo tolikanaki na yango ya kosambisa moto te ne juge point toujours dans cette même ordre d'idée nalingaki lelo tolobela eloko moko oyo ezali ya koobéir na baconducteur na biso amen boyebi ndeko na ngai lelo oyo soki ezali na bato oyo baza kokritike bango mingi ezali bakambi ya mangomba kende na bamatanga okokutaka bakombo ya bapaster eza kolekana na minoko ya bato o paster boye asalaki boye paster boye asalaki boye biso moko bana na nzambe mpe toza kokotaka na kati na yango toza kokritike toza kolobaka mabe toza kojuge bango na ntango nyonso tu baconducteur na biso awa na bengi bango te basali ya nzambe expressement parce que bible awa ezobenga baconducteur mpo biso nyonso tozali banani basali ya nzambe me nzambe ye na ndenge oyo ye alingaka makambo na ye esalama asalaka makambo na ye na hiérarchie donc atiaka lokola rang epai ya bato soki otali na likolo okomona que il y a des anges mais il y a aussi des archanges amen ba ange bazali et puis ba archange bazali na kati ya ba archange toyoka mibale toyoka Gabriel et puis toyoka nani Michael ba archange bango bazala bakonzi ya ba ange donc bisika nyonso nzambe azali atiaka mwa hiérarchie na ye na kati na likambo na ye na kati na mokanda na Daniel bible elobi Daniel abondelaki azalaki kosenga nzambe ajeunaki mais ntango ange amemelaki réponse akomelaki ye ayebisa ye alobi depuis mokolo ya liboso oyo bandaki kobondela nzambe asalaki nini apesaki réponse na yo ayanolaki mais ngai moto nazalaki komema réponse ntango naza koya nakomi awa nakuti le roi de Perse asali nini akangeli nga nzela alobi naleka te il fallait nani yango aya un chef na bango qui s'appelait Michael Michel ye moto akosala nini aye kolekisa ye amen donc c'est ça avec Dieu il y a cette hiérarchie soki toke na ebandeli ya mokili nzambe ntango akeli mobali akeli mwasi asali na mobali nani comme le responsable ya mokili oyo ntango abandaki nango alobi mwasi yo kozala nani yokozala aide epai na ye tozotala toujours il y a cette façon ya nini ya koresponsabilize moto ya kopesa moto lokola chef Jésus Christ ye moko ntango aye na kati na mokili oyo bazo ce soir alobi nini que l'homme est le chef de la femme na kati na libota nzambe aza clair il travaille toujours na hiérarchie wana ye asalaka na bato nyonso te na mbala moko non nzambe apesaka responsabilité na mutu lokola na ntango wana apesaka responsabilité na Adam ayebisi alobi tala jardin de Den oyo eloko nini yo kosala awa okocultive yango mpe okosala nini okogarde yango donc obatela yango donc ezalaki responsabilité oyo nzambe apesaki na Adam na Eve wana mais fala azala seconde na kati na yango na nani na mwasi na ye Eve soko tali Yesu Kristo ntango ya ye na kati na mokili aponi ba-apôtre na ye nyonso to aza kotambola na bango le 12 apôtres mais na ba 12 apôtres wana azalaki na misatu oyo azalaki kobenda mingi na pembeni misatu wana na nsima nango baya kobenga bango balobi ya bango nde bazalaki bakolone ya église ntango bayokanaki te Paul na bato oyo balingaki bango basala circoncision bayaki kotuna nani bakende kotuna Thomas te bakende kotuna Barthélemy te mais bayaki koluka Pierre Jean na Jacques epa na bango nde bayaki baye kotuna bango na kati ya likambo wana mais soki mpe motali na kati ya baoyo misatu nyonso ozalaki kozwaka mingi na pembeni okokuta ke na kati na bango misatu
nzamba qui responsabiliser les sous nani Pierre. Aïdisi Pierre alobi na pesio nini fungola. Oyo kokanga awa na sebo sala nini ekokanga mana likolo. Ata après ayo bisango lisusu ba disciple nyonso to mais abandaki na wana nani na Pierre. Mukolo oyo Yesu Kristo asi asekwi na ye. Bango ba disciple bazongeli na bango pêche na bango. Baye koyamo bakuti Yesu aza kozela bango na mokili. Na mukolo wana Yesu ayebisa Pierre alobi Pierre, est-ce que lingaka ngai sala nini peme prebi. Olingaka ngai ayitengo 3 fois. Alors que zalaki na ba disciple mususu, mais ya monaki ka nani Pierre. Abi est-ce que lingaka ngai 3 fois sala nini peme prebi. Donc ozomona ke awa nzambe ya sola zalaki na yena bango nyonso tu, mais zalaki na ba responsabilité oyo azalaki kopesa. Yango wana Pierre babengaki ye na sima apôtre ya banani ya ba juif. Et bon babenga Paul oyo ye Yesu ayiko na sima babengi apôtre ya banani ya ba païen. Donc nzamba apesaki bango ba responsabilité. Na kati na Ancien Testament nzamba tanga linga banda ko komisa kombo na ye munene bandaki yango na Abraham. Maintenant bana na Israël bakomi na kati ya mboka oyo Egypte na kati na boumbu nzamba linga bimisa bango. Ebi apona nani apona mutu moko mutu yango nani Moïse. Alobi na nzela na yo Moïse ndenga na kosala nini na kobimisa bana oyo ayebisi ma Moïse que yo mutu okobimisa bango pe okomema bango na mboka ya Kana. Omone nzamba za kosala. Et pourtant Moïse azaki na libota na ye. Moïse ameki ko discuter na nzamba ameki ko boya alobi musala wana na kokoka te. Ti nzamba alobi nini na bakise lio nani yaya na yo Aaron. Mais responsabilité zalaki pa ya nani et pa ya Moïse. Siko Moïse oyo soki totali na kati na ndenge azalaki kotambola nzamba azalaki kosepela na ye mingi. Kosepela mingi yo nzamba azalaki kosepela na ye. Asali ba miracle ya ndenge na kati na nzela ya Moïse. D'abord les 10 plaies oyo frapaki mboka ya Égypte. Et puis après na nzela ya Moïse abeta nzete na mai ekabwana batu balekana na kati babitongo balekani Miriam asepela oyo azalaki ndeko ya Moïse abi abeti meme lindanda bayembo baza koyemba basepeli na makambo nzamba asalaki. Mais na kati na kotambola na bango ekoma na mokolo moko bandeko ya Moïse oyo mibale Aaron na Marie ou bien Miriam balobi nini tokoki kotanga yango na Nombre 12 1 na 16. Nombre eza de bandeli ya Bible ezaka après Exode non après Lévitique après Lévitique on compte un nombre. Il y a mis Nombre 12 1 à 16. Autant que dans le combo de Jésus-Christ, Bible de Bible. Marie et Aaron parlèrent contre Moïse au sujet de la femme éthiopienne qu'il avait prise, car il avait pris une femme éthiopienne. Ils dirent: est-ce seulement par Moïse que l'Éternel parle? N'est-ce pas aussi par nous qu'il parle? Et l'Éternel entendit. Or Moïse était un homme fort patient, plus qu'aucun homme sur la face de la terre. Soudain, l'Éternel dit à Moïse, à Aaron et à Marie: allez-vous trois à la tente d'assignation. Et ils y allèrent tous les trois. L'Éternel descendit dans la colonne de nuée et il s'était à l'entrée de la tente. Il appela Aaron et Marie qui s'avancèrent tous les deux. Et il dit: écoutez bien mes paroles. Lorsqu'il y aura parmi vous un prophète, c'est dans une vision que moi, l'Éternel, je me révélerai à lui. C'est dans un songe que je lui parlerai. Il n'en est pas ainsi de mon serviteur Moïse. Il est fidèle dans toute ma maison. Je lui parle bouche à bouche. Je me révèle à lui sans énigme. Et il voit une représentation de l'Éternel. Pourquoi donc n'avez-vous pas craint de parler contre mon serviteur, contre Moïse? La colère de l'Éternel s'enflamma
contre eux et il s'en alla. La nuée se retira de dessus de la tente et voici Marie était frappée d'une lèpre blanche comme la neige. Aaron se retourna vers Marie et voici elle avait la lèpre. Alors Aaron dit à Moïse, de grâce mon Seigneur, ne nous fais pas supporter la peine du péché que nous avons commis en insensé et dont nous nous sommes rendus coupables, auquel ne soit pas comme l'enfant mort-né dont la chair est à moitié consumée quand il sort du sein de sa mère. Moïse cria à l'Éternel en disant, oh Dieu, je te prie, guéris-la. Et l'Éternel dit à Moïse, si son père lui avait craché au visage, ne serait-il pas pendant 7 jours un objet de honte? Qu'elle soit enfermée 7 jours en dehors du camp. Après quoi, elle y sera reçue. Marie fut enfermée 7 jours en dehors du camp, et le peuple ne partit point jusqu'à ce que Marie soit rentrée. Après cela, le peuple partit de Hatzeroth et il campa dans le désert de Paran. Amen. Alors, nous avons une histoire. Il y a Moïse na bandeko na ye. Nzamba bengi Moïse. Certainement bandeko na ye bamonaki ke bango pe bazalaki na mwa valeur moko boye. Nzamba etanga bengi Moïse, abengi pe Aaron. Alobi akomisi libota ya Aaron banani ba prêtre. Kaka libota ya Aaron ne bakozalaka ba prêtre, mais libota mususu te. Donc Aaron zalaki le premier souverain sacrificateur. Et puis après bana na ye, et landana kaka na libota na ye, libota ya mutu mususu te. Malgré que bango nyonso basaki na libota ya Lévi. Bato nyonso musu batikalaki, bango basengelaki ya nini basalela Nzambe na makambo oyo nyonso Nzambe azali kobenga bango na yango. Donc oyo lelo tobenga ba Lévite, bazalaki bana ya Lévi. Mais awa bandeko ya Moïse baki kosala nini? Kobanda koloba mabe ya Moïse. Balobili ni Moïse azwaki mwasi moko ya Éthiopienne, certainement ezali po liloba na Nzambe lobaki na bango ete babala basi oyo ya libanda te. Il fallait babala kaka na kati ya Israël, na kati na bango moko. Mais Moïse azwaki mwasi oyo azalaki une femme éthiopienne. Siko bango baza koloba yango basepelaki na yango te. Mais na kati na koloba wana balobi Moïse aza kokanisa nini? Est-ce que Nzamba lobaka kaka pa na ye moko? Est-ce que Nzamba lobaka pete pa na biso? Donc balobi bakabo monaki bakoki koloba. Mais bango eloko bayebaki te. Ke oyo nyonso bango bazalaki koloba, Nzamba azalaki kosala nini? Koyoka. Ndeko nanga tosala attention na maloba na biso. Po maloba wana elekaka pamba te. Tosi tolobela yango mingi awa Yesu aloba, bantu bakosambisa mpona maloba ya pamba nyonso babimisaka. Abi Nzambe asepela na likambo oyo te. Et pourtant Marie azalaki sœur ya Moïse. Marie même azalaki nini? Prophétesse. Dans Exode 15 verset 20, balobi Marie azalaka prophétesse. Mais Nzambe ye abengaki nani? Abengaki Moïse lokola le chef oyo ya bana nyonso ya Israël na kati na tango wana conducteur na bango. Wala zalaka ye. Mais awa tango bango bakiko loba mabe oyo batongi Moïse balobi na kombo ya Moïse. Nzamba yoki yango abengi bango nyonso lobi ale boya ko se présenter liboso ya tente d'assignation ici rapi gloire ya Nzambe zalaka kokita. Baye bango nyonso tu bakomi wana balobi Nzamba bandi ko lobela bango. Et bon alobeli bango na ndenge ya kanda lobi boyeba yango. Soki ezana mutu oyo akozala prophète obenga na ko solola na ye. Na ko solola na ye na nzela ya nini? Ya bandoto na ya ba vision. Mais Moïse ngana solola ka na ndenge nini? Aye bouche à bouche, donc comme si on l'a regardé face à face. Nami bomba gâté pa na ye. Amona ka ngai te mais amona ka une représentation ya ngai. Mais ba prophète musu ezana ba vision na bani nde ba kozwa ka makambo na ngai. Musu kuti ko ba luka ba ko ba comprendre sur Nzambo ya lobi nini. Mais na Moïse na loba ka makambo na ngai directement. Ali Nzambe asiliki alobeli bango bongo e bongo asali nini? Gloire na ye. Et matina yango eki batala boye sœur na yo ya vandaki na pembeni akomi nini pembe azui maladie wa bengaka maladie ya lèpre mboyo na lingala bengo maladie ya mapa voilà directement
Parce que alobaki mabe na kombo ya mosali ya Nzambe. Ndeko na bato sala attention na eloko oyo. Ebele ya batulelo baza kozoka ba problème na kati na ba vie na bango, po baza ko lobaka mabe. D'abord Nzambe alingi te to lobaka mabe. Non pas kaka na basali oyo to kola ba conducteur, mais na batu nyonso. Et à plus forte raison si ko soki yo ko loba na ba conducteur, comment est-ce que Nzamba ko sepela na yango te? A sepela na likambo oyo te, et bongo Marie ou bien Myriam a se retrouvé frappée par la lèpre. Tant qu'elle se retrouvait frappée par cette lèpre, et là, on dit Salama, Aaron a comprendre que Moïse, je crois Aaron Zalaka Yana et la possibilité. A comprendre que l'aigle n'a oyo n'a pas eu sakana na été. Nzambe ne muta salinini aponier. Alors le corps Nzambe aponier, il faut appeler ça nini respect oyo sengeli. Alors et là on dit ya sala, balobi akwele linde kunaya bandiko benga ye Seigneur. Mon Seigneur. Donc à mon Dieu mukonzi na ye andimi ya moko moni ndenge ni Nzambe asali alobitala biso moko neto lobaki mabe maloba to bimisa ki to lobaki mona buzoba na biso mais ko tikate kanda ya Nzambe eza likolo ya ndeko na biso ya mwasi boye a incité Moïse asala nini abonde la Nzambe po Nzambe aya kobikisa ndeko na bango ya mwasi ngai Moïse akepa ya Nzambe abandi kolelera Nzambe ndeko na ngai keba soki ozali kosala makambo oyo donc oza kolobaka mabe ya basali ya Nzambe eko riske que Nzambe azela kaka mutu oyo oza kolobaka mabe na ye po ye moko ya kobondela mpo na yo tosala attention na eloko oyo donc po Miriam abika efale nani kaka mutu oyo azalaki kotonga mutu oyo azalaki koloba mabe na ye mutu wana nde asala nini akende kolelela Nzambe tama leleli Nzambe ayebisi alobi tala soki papa na ye asopelaki ye soyi na elongi selon ba coutume na bino normalement engeza nini il fallait avanda 7 jours na 7 jours wana balingi bamona ye eloko moko ya mabe pamba kaka boye donc bazoconsidere ye te pendant 7 jours abi ale botia ye na libanda ya kan oyo bino bozali esika wapi bino bozali bozwa ye botia ye na libanda nango pendant 7 jours bokanga ye kuna. Et donc après 7 jours, on s'est donné à Kokoma Malam. Et c'est ce qui s'est passé avec Nani, avec Myriam. Bâti 7 jours dans l'Ibanda. Dans la punition et rose. Ce qui a kanga qui monokoraye. Ce qui a loba qui naye ma bewanate. Ma kambo il y a ça dans nene et l'inga qui comme il a été. Donc de konanga to e ba ko kanga bino kona biso. Liboso ya makambo etali basali ya Nzambe. Même to ba kambo etali ba conducteur bato bazali ko kamba. Tolo baka mabe na bango te baza batu oyo ya solo bakoki na bango kosala mabe awa na lingi na beta sete de loko moko Nzambe alobaki boye eboko yeba ba oyo ya ngai na nini na misala na bango soki aza kotambola mabe considéré déjà comme mosali ya Nzambe te yaza na ete mais ba oyo baza kotambola malamu tokeba na makambo biso do bimisaka sur ba vie na bango. Ezalaki na ndeko moko abongoli motema na ye na kobongola bongoli motema c'est un musulman azalaki na Paris lelo aza un pasteur abongoli motema na ye azalaki na mboka kutu ya Toulouse abongoli motema na ye Nzambe asali ye grâce Yesu aye ko visiter na kati ya chambre na ye ye moto azalaki musulman donc eloko wana esala ye esengo moko. Donc makambo yeso ebisaki ye donc à côté na musala ya Nzambe donc ko évangéliser à tout moment à l'université oya zalaka za ko memaka bato na kati ya oyo ya église à tout moment. Pasteur amoni ndenge nini ye aza ko travailler pasteur a sepeli na ye. Aïdisi ya lobi hein. Aya bazalaka ko préparer culte ya dimanche je crois un samedi. Bako ya avant bako prier bako sala makambo bako sala pour la culte na bango ya dimanche. Ndeko yo aye bavandi na réunion wana donc ba ancien na pasteur yaza un nouveau converti vraiment zélé pour nini akutani pe na Yesu aye na kati wana po ba banda réunion balobi al pasteur asisika koloba boya tuma bonga za likambo koloba abanda ko critiquer bango
Non, boza ko sala musala malamu te, musala tambola ka boye te, alobi. Abi pasteur bavanda nye, basa ko yoka yeka. Tango sisi, pasteur balobi kaka to bondela. O er na biso pekei to bondela. Ba bondeli e bongo jour wana, réunion na bango fele basala yango te. Mais église wana bango pende bazako futela ka lokola ya utaki na Afrique. Il fallait pas foutre les billets. Akende kotala bandeko na ye. Ba foutre les billets na ye, akende na kotala bandeko na ye. Mais akoma na mboka na bango. Abi makambo yo nzambe asala na mboka na bango. Abandi ko sala dysenterie. Ayebi eza kuuta e bandi ndenge likambo nini. Donc comme il faut que mutu azokenda koki kokufa. La dysenterie donc aza ko sala nazo bimisa makila. Ah! Ndeko abandi ko bonde la nzambe. Et le Seigneur lui a dit, hein, tu as offensé mon serviteur. Donc kuna oyo zalaki makambo yo salaki wana ezalaki malamu te. Serviteur na ngai wana osalini ezakola osumuki envers ye. Yango na nzamba sepeli te wana nzamba frappé ye. Alors idée moko yeli ya sala nini akoma lettre ya pardon. Akomi lettre wana ya pardon zana na mboka na bango. Aibisi na kati ya lettre yango batanga yango devant batu nyonso komona mabe oyo asalaki akoki kosala yango te azosenga bolimbisi. Apesi yango na leki na ye, leki na zwi yango ake atie yango na kati ya poste. Tango atie yango na kati ya poste po ekende ye awa dysenterie na ye esali nini ekatani. Nzambe ba conducteur, alléluia. Nzambe mutabengi bango na kati na esika wana. Donc tout ça l'attention. Tout ça wana tie pona ko jujaka bango. Baza ya nzambe. Nzambe nde muta ko sala nini asambisa bango. Soki baza ko sala mabe, bayeba yango ke ba ko futa ka mabe wana epa ya nzambe. Parce que oyo nyonso bango baza ko sala, nzamba za ko tala yango aza ko mona yango. Biso do sala nini to kanga miloko na biso. Ezalaki na ndeko mosusu. Balobi ndeko oyo pasteur azana ye koteya na matanga. Ye wana lobi adi bilo baza koyoka mutu opona nini? Bokoki koyoka ete. Ah da mutu to uta komela na ebangi. Aye pa botoli e Bible. Na koteya tellement bakoteya silia. A menacer pasteur wana ti makambo koteya pesa na nini? Ekatana. Pasteur wana yebisi lobi ah yo okukutana na Nzambe. Tout ça l'attention dans maloba na biso. Yavana Yesu yebisa biso lobi hein, bénissez mais ne maudissez pas. Tango zoko linga muto akutana na Nzambe bongo. Musomo na muto yebisi Nzamba lobi ayebisi ye muto ngai Nzamba ko bundela ngai. Ngana loba ngo kaka ah yo linga Nzamba ko bundela contre mutu wana kusuka. Yavana Yesu yebisa biso lobi nini maloba mabete to linga kaka batu wana. To sala bango malamu. Donc, kobimisela ye maloba mabete. Atelo kako esuyo. Kobimisa maloba mabete. Pourquoi? Parce que maloba wana ko balukela mutu wana mabe. Pasteur wana loba na ye kaka bongo kokutana na Nzambe. Ndeko akenda na ye. Jour moko na butu alali ayoki posa ya kokende ko use toilette. Azo bima sikoyo na kobima na ye. Atelo kaka boye mutu akweya mutu aganga. Talaka na butu ha. Nenge banda kuzo zalaki na Kishasa, il faut obima okende na toilette na libanda na butu wana. Yesu kazobima abi abima na dra, amikanga dra na yazo bima. Pamona ka muta ganga, ba kotala ebo ya kweya makila na lokolo. Nini? Ba ko yoka ngo après que ba soda moko bakanga ka soki mutu moko, ba bandaki bitumba ko le bongo soda moko abeti basasi. Beta masasa na beta ki lisasi wana bima kuna eya kozwa ndeko wana na genou. Et comme ba mema en hôpital. Ba memi en hôpital comme kona nini bakati eloko. Tout ça l'attention na-ba conducteur. Eloko wana ya salaki ayeba kiteke ekokaki kokomela ebongo. Ezala bato pe basala yango eloko moko te komela bango. Wana ezalonga grâce ya Nzambe. Mais zape na oko sala yango mona sali nene eke kosukela yo mabe. Donc ndeko wana lelo atikana na signe wana na nzoto na ye pona likambo ya salaka azanga nkolo na ye. Donc ndeko na ngai naza ko benda matoi na biso
tout ça l'attention dans ma conducteur bato baza ko kamba biso to la kisabango bolingo kasi to la kisabango mabete to lobaka mabena bango ote ezalaki na frère mususu ye frère oyo azalaki kotambola na kati na église azalaki nzamba sali nini nzamba tie don ya guérison na kati na ye boyebi ndenge tozalaka awa bible elobi nzambe apesaka mutu na mutu don lokola alingi akokopesa yo don ya guérison ngai ye apesi ngai yango te nakobondela mpo na mutu akobika na ye te donc eza ngai kuna na kati nini mpo mutu abikisaka eza nzambe amoni ke il faut apesa mpe papa awa mpo papa nde banda kosalela yango eloko esalamaki na ndeko wana yango wana azwi don ya guérison akomi orgueilleux. Pourquoi? Parce que bato baza koyeba na ye akobondela mpona bango bato babiki mais bakeye pa ya pasteur na ye pasteur abondeli zéro mutu azobika te oyo lelo koma nene pasteur aza na nguya te nguya mautaka nango epa nzambe eza nguya ya yo te mutu kololuka ngo na makasi te ye amoni yango eloko na ye komi ya fier akomi kosepela na yango bongo eye kosalama ke il a fait un accident dans la voiture naïe, il s'est retrouvé en partance pour l'enfer. Alors bien ganga ya mona ngazo beta lisolo na ya bien ganga la bi play. Ndeka ndozo tika ngai boye. Ayo kabi une voix s'est fait entendre le bi stop. Biloko e kanga ke zo ko memaye na nzela mabe wana batiki. Ayo ki voix na ebisi le bi nazali papa ya batu oyo ba zalaka ba orgueilleux. Et lorsqu'on a appelé qui yo, ils allaient qui pour yo c'est l'amour orgueillité. Voilà pourquoi les losons qui doivent payer la lifelo. Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce na banani, na ba humble. Amen. Mais de quoi na zo grâce pour le lobby de yo kalikambo oyo, nzamba ndima ye azonga na mokili. Et puis je crois dans lenga zonga atikala kozala sumutu ya orgueillité na kati na vie na ye. Donc de quoi ne lo kwa nezali mabe. Basali ya nzambe tosala attention na bango tosala vraiment attention et attention na bandeko oyo amen namoni pona lelo toko suka awa toko continuer mateya oyo na dimanche oyo ezali koya amen laisse le monde de la nzambe soki ya solo oyebi kozali awa et que olobaka mabe ya basali ya nzambe otali na kati na vie na ye omoni ke ya solo oyo azali mosali ya nzambe azali un conducteur na kati na église mais yo mosala noko olobaka mabe na kombo na ye ndeko na ngai c'est le moment de demander pardon senga nzambe bolimbisi po nzambe alingi te maloba ya mabe bimaka na minoko na biso tala eloko ezokende koyebisa bato likambo ezokende koloba oyo ya pasteur wana oyo ya prophète wana oyo ya nini boye est-ce que eza komema grâce na bato bazali koyoka yango mpo nzambe alobi oyo biso tokoloba ekosala nini emema ngolu na bato bazali koyoka yango wana ndeko na ngai je veux que tout le monde la nzambe soki omoni ke olobaka mabe mosala no kaka yango wana kolobaka mabe komona ke yo nde oyebi yo nde okoka yo nde faut corriger bato kaka yo nde ndeko na ngai c'est le moment de demander pardon na nzambe. Alléluia. Tobondeli na kombo na Yesu Christ. Soki on se retrouve quelque part na kati na mateya oyo senga nzambe alimbisa yo. Alléluia. Papa nga na ye liboso na yo ngai moko moto na teyi mateya oyo nzambe éternel de gloire je parle mal na bapasteur naye kosenga bolimbisi na kombo na Yesu Kristo nzambe limbisa ngai papa na oyo nyonso ya mabe oyo naloba to nasala nzambe à l'encontre ya baconducteur ya mosala na yo nzambe na bomoi oyo papa certainement mpe nabebisa réputation na bango na kolobaka maloba oyo esengelaki naloba te mpo na bango nzambe papa nasengi na yo bolimbisi limbisa ngai nzambe na bomoi papa yokela ngai mawa nzambe kanisa yo loba na makomi na yo ozali nzambe oyo alembaka te na kolimbisa papa na ye liboso na yo naye kosenga bolimbisi na kombo na Yesu Kristo o nzambe yokela ngai mawa naye kobondela mpe lokola mpo na église mobimba nzambe
bandeko nyonso tali kosangana na bango na kati na esika oyo baoyo bazali awa to baoyo bazali awa te. Nzambe papa naye kosenga na yo olimbisa bango mpe lokola na mabe nyonso ya bango baloba Nzambe monoko na biso esengelaki te ebimisaka maloba ya mabe, me papa to use yango na kobimisaka maloba oyo esengelaki te. Nzambe nasengi bolimbisi mpo na ndeko nyonso oyo ayaka na kati na esika oyo, yokela ye mawa, limbisa ye Nzambe na bomoi de la loi de la sémence Nzambe oyo papa mabe oyo elandaka baoyo bazali kosala mabe ekokisama te na kati na bomoi na bango. Nzambe limbisa papa na kombo na Yesu Kristu. Aie pitié éternel des armées na kombo na Yesu Kristu. Pozali Nzambe na mawa tozala moto mosusu te esika oyo biso tokoki kokende kolelela ezali bobele yo Nzambe yokela biso nyonso na kati na etonga oyo mawa na bondeli mpe lokola Nzambe mpona baoyo nyonso bakoyokaka mateya oyo Nzambe na bomoi simba mitema na bango papa bango mpe basala nini basenga yo bolimbisi Nzambe limbisa bango mpe lokola bokonzi na kombo na Yesu Kristu. Que la gloire et la louange te reviennent à jamais. Sunga biso Nzambe que désormais toyeba nini yango biso toza kolobaka papa non pas kaka na baconducteur te ata na bato nyonso Nzambe tolobaka lisusu mabe ya bato te tomemaka mabe ya bato te Nzambe na bomoi oyo toyokaki awa lokola toyoki yango biso mpe tokende kobeta yango biso mpe tokota na chaîne oyo ya kopanza sango ya mabe Nzambe papa yo bengi biso na yango te yango sunga biso Nzambe totambola sembo liboso na yo po tolingi komona yo na mokolo na suka Nzambe na bomoi na mokolo oyo okozongaka Nzambe mokolo oyo okobengaka biso mokonzi tika ete tozala ya solo bisika wapi tokosepelaka mpe lokola tobondeli yo boye na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tobeteli Yesu maboko makasi. Amen.